Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoï TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoï TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais. Tous à la fière, Yakoza la Africain. Tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, Nabana Nabiso. Voilà, salut, bonjour, Balandignon Soya BBC, bonsoir, ici que les les bino partout dans le monde, j'espère que non. La grande famille, vous allez bien, toujours que non, la grâce de notre Dieu nous suffit. Voilà, quota aimer, partager, pourquoi pas qu'on s'abonner. Ezanga Wabino, BBC Mpoï TV, voilà. Shalom, famille Libota. Bonjour, bonsoir, ici que les bino partout dans le monde. Bonjour, bonsoir, Nabapé Shalom, Dinachou, voilà. La grande famille, je crois titre Nabiso Bomoni, photo Nabiso P miniature Bomoni. Juste na salamo analyse mouke, je crois Bomoni Poutine de l'écriture, félicitations na na musala ki toko. Oyo azo sali la biso vraiment tokoki ko baisser côté ou encore tokoki ko vendre lango pe kimiate lorsque musala kitoko eza komonana nous devons vraiment ko boire que lango ba fleur pour na kopesa ndeko makasi nanga bobomoni susu mama étoile artiste comédienne na biso mama étoile vraiment bandeko ngai personnellement mama étoile na komi olingi makasi mingi surtout tango jouaka epaya Belleville télévision, voilà. Nabarol Nae a incarné vraiment très bien à côté de la personnalité vraiment ce qui donc rôle nyoso ba pe sakaye vraiment à Kenaranango World. Voilà. La grande famille Libota, beaucoup tabo aimer beau partager beau matselanga ba focus c'est ça toujours biso bien. Dans la cas qui bino déjà que non, il fallait na sala mo analyse après film na biso ya indécrottable oyo le contraire nango eza incorrigible. Film na biso ici là qui déjà lelo je crois qu'on lancer les biso déjà peut-être le but là qui biso making of il y a film total qui kota là oyoza indécrottable et aujourd'hui fort possible la biso peut-être acteur ou encore actrice oyo bako se retrouver dans film auto kota là prochainement na je crois titre eza armée hein je crois oui eza armée vous êtes total en photo lobaka ngoto sitaka bakombo Sitaka combo, je crois ils ont armé, hein, si je ne me trompe pas, ils ont armé ce qui n'est bouillé. Affiche déjà, je crois, affiche qui déjà dans la page nanga. Merci na j'aime na bino, merci na partage la grande famille. Vraiment bozo soutenir nga, je dois vraiment être sincère ya kolobake. Nzambe nanga a pambola bino, nzambe nanga a mona bino vraiment boza esengo nangai vraiment. Bandeko, lelo je crois que la biso moi 2 à 3 minutes peut-être il y a bactère ou bako se retrouver dans film ou tokota la prochainement où ils a armé ce qui ni quelque chose comme ça voilà pour comprendre nga tellement makambouze belé na mutu voilà et na lobi non pourquoi pas il fallait na sala kutu analyse nanga ya likambu oyo na oh maman top déjà zongi voilà OK. Maman top azungi, il faut na matière à maman top. On a maman kulutu na biso. Maman kulutu na biso déjà azungi, voilà. Bon, film na biso ça armée, hein, armée de guerre, voilà. Armée de guerre, des films peut-être ceux qui total les lots bactères au bako se retrouver na film wana. Je crois lobby déjà to banda première épisode alors to kanga déjà ba sentir na biso parce que to yebi que notre roulia bien bino batu obolinga toujours causer la place ya drama et banda otika makam na bino wana to banda ka ba film ni bandeli to si sango pe tina suka et ça toujours biso bien makasi voilà on ba toujours que no ba analyse nanga ezala na ekolobe la nini na kozangisa 2 minutes té ya ça promotion ya ba film ya Belleville TV parce que biso to za famille Libota wana penza toko nié en ngote voilà. La grande famille,
n'ai pas l'analyse parce que na promettra qui bino que non après film il y a indécrottable ou les contrôles nango eza incorrigiable na kolobi lango lisusuté parce que bino moko bomona ki o eleka ki na kati et na suka nango ndenge batu mabe ba o bazaki ba incorrigiable ndenge ba simbaki mitu ba bimaki lokola ba ndoki ba bimaki ndenge ba soso ba sopeli bango mai. Alors naloba toujours que non na ba tableau nyonso ba film ya Belle Vie les soins ils ont raté. Awa na yesu ko beta tsete na likambo moko to mona ki na film wana Maman Étoile azaki na problème azaki maladie. Mais na ngolu ya nzambe a guérisaki ye. Maladie oyo Maman Étoile abandaki kobela ezaki cancer ya utérus. Alors na lobaki na oya obete lango c'était parce que il faut pas ka to ya ka kosala ba analyse moko boy kaka tout le temps ba analyse mais ezana makamusu si photo ba na pe ko sunga na biso basi. J'ai beaucoup aimé il y a comme on a filmé wana Poutine a ke de kaka ko sala que na kati ya histoire wana moko abe la maladie ya cancer à utérus. Vraiment Belle Vie place à Nzambe vraiment apambola na loba toujours parce que aza moi si moko boito loba malgré eza ba film mais azo dénoncer ba makambo ebele ya monde à ténèbres azo dénoncer ba makambo ebele na ba film na ye. Donc azo éveiller batou. Bandeko, vous savez maladie oyo ba bengi ya cancer à utérus eza maladie moko présentement eza maladie moko est commis vraiment à la ine na biso basi. Maladie wana ya cancer à utérus bandeko to vivaka na ignorance biso basi. Yango na lobaki que non il faut na ya ko sala lango analyse bandeko. To mona ki kaka film wana oui mais eza na batu pe mususu bayeba na bango makambu te eza na ignorance ebele na maladie wana ya cancer à utérus. To ya cancer à utérus c'est pas basi est commis vraiment élevé. Je crois na ebité je crois attends notre pauvre nani moi si à papa Alain je crois akufaka pe na cancer à utérus ça je pense hein et ça cancer à utérus je crois ya bandeko maladie eza maladie moko boye basala lango ba jeté na kati ya film to moni Étoile abikaki oui Nzambe na biso abikisaka Nzambe vraiment abikisaka sika oyo ba médecin ba suki bandeko Nzambe na biso Nzambe oyo asaka miracle. Mais na ye ko benda mato yu encore na ye peut-être ko sunga ndeko moko ya koloba bandeko bomoni maladie wana biso basi donc tozo souffrir ango donc le bakeno eza maladie moko e commis vraiment ebelé na hôpital oyo cancer à utérus toye bakate bandeko ezalaka na examen o basalaka. Moi je suis pas médecin hein, na sala nanga pe ba médecine te na sala ni infirmerie na sala nanga été c'est juste parce que na moni bato ebele ba kufina maladie wana. Dernièrement pour te na maman moko boye donc une maman de 70 na okolo bata ba 68 OK déjà na ba 70 auto ko kufa surtout yem nzande asaki nini a révoltaki esprit na ngai. Maman wana aye ko kende na hôpital azobela ake na hôpital ba o traité kaka bongo likolo na âge on a déjà ba 60 ans 60 quelques boye elle a abandonné déjà ko saigner OK comme si azomona ba période na ye o eza anormal ba kene ko sala e examen boye ba ko kuta déjà na cancer à utérus c'est comment qui déjà na level c'est comment qui na niveau mabe parce que ezalaka na ba niveau et c'est comment qui na ba niveau mabe. Bandeko basala ki moi conférence moko awa ya ba mama et tout pour na ko la musa ba mama ya koloba ke non bo banda ko salisaka ba examen si to koza na ko banga wana mais c'est mieux chaque année bandeko chaque année nous les femmes nous sommes obligés ya ko kenaka na hôpital basala ka biso ba relevaka ba biloko ne basala ka ba examen wana ba releva toujours je crois ba releva peut-être ba perte blanche lo moi bongo basali nini ba kena ngo basali examen po ba yeba soki moi c'est ça na maladie na ya cancer ya utérus soki ba ke ba kuti ezala nous na débit ezala ka facile trop même ya ko sa nini ba traiter ngo et si là parce que ndenge na yoka kitango tozaki na conférence na ndenge bazo expliquer ngana zala nga makambo ba médecine na ebité ndenge bazo expliquer ba biki no mutu nyonso abota makana eloko na soki ya cancer soki nini siko eze eloko moko sikoyo ebota ka siko ekola kande
yango il faut toujours que ça la check up ceux qui ba abonné à ba médecin baza ba infirmière boye bipé bo komika na ba commentaire bandeko to sungana ya koloba ke non examen wana eza obligation eza obligatoire olana ndenge nga na yoka baloba ke non mutu nyonso abota maka na cancer wana cancer eza na biso na kati ya nzoto bo comprendre bandeko cancer eza na kati ya nzoto mais sikoyo esalaka nini ebotaka nde sikoyo soki kobota soki kokola yango il faut kokendaka kosala kaka check up kokendaka kosala examen ya kotala soki eboti bayeba ndenge ya kotraite yango ntango eza nanu na ebandeli lelo oyo kaka mutu deja se komi na level moko ya mabe tango se komi na level na tango eza na premier degré na badene okoyoka ngo pe kutu même pas tango komi deja komi na niveau ya mabe ndo monaka ebanjo bimisa ba symptômes mususu ebele banjo kene kosala soki banini pasi na pasi jusqu'au preuve du contraire mutu asala nini akufaka tomonaki kaka filme wana ya indécrottable ndenge étoile abelaki maladie wana ezaki déjà désespoir et pas ya papa Serge Akolobake non il y a plus d'espoir ici parce que moi c'est akokene parce que eza maladie wana batu mingi bakufa kanango je crois bomona ki pe papa nani papa Alain il avait insisté Akolobake non ezalaka bien moi c'est bana ko sala nini examen abana ko sala ka examen à chaque donc après une année biso basi toza obligé ko sala ngo bande ko ngande ko na bino na kena ko sala ngotan ka mama na 70 akufi tellement bato conférence wana donc et révolta esprit nanga na ebika ke no mwana nga suka na bota je crois tant on a zaino na zemi ya 2 mois tant on a lingina banda kilo basala kangango parce que ça rappelle basala kango lorsque moi c'est na zemi ni bandeli tant on bandi kilo basala kango na ebika so na ba Congo basala kango je sais pas mais ici en Afrique du Sud basala kangango maintenant mon fils a 10 ans déjà. Bon, imaginez, depuis wana ti lelo na tika ko sala isute. Ce n'est que awa dernièrement, awa maman moko boa route ko kufa 70 ans. Tellement yé ko koma ke non, ba tout le monde, ba sali reconnaître une conférence ba bengi ma maman, boy ba bandi ko lobela yango, pona ko conseiller ba maman ba na ko sala yango. Ba na ko sala yango à chaque année, moi si aux obligé ko sala examen, wana ya cancer a été risque ba yeba soki ezana na débit ba yeba ne ba ko traiter pour koma na ba niveau na ya mabete koma na ba traitement moko o esala ka sous passi malgré ba ko sala ba traitement wana mais à la fin des comptes tu feras quoi okokufa kaka bandeko bo aimer bo partager aimer la vidéo bo partager bandeko tozo solo la kaka tozo solo la na lobi bien que non nga la sala nga médecine te ni infirmerie ceux qui infirmière ceux qui ni na yebi nanga donc corps médical I don't know na yebi eloko moko te na corps médical c'est juste de bouche à l'oreille ozo mona ke muto akufi ni cancer ya utérus muto boy dernièrement de tozaki na conférence moko ya ba maman ba soulever dossier wana lorsque ba soulever kiango nde révolta ki penga na bien sala mizongi lambang na yebi na belaka dernièrement awa ta on a ken hôpital ba tuninga est-ce que ça l'examen ya na sala ngo na ndima ka lokuta wana ka na ndima ko banga bande ko foko longola ko banga wana et loko mususu pe na okioloba ya bande ko base belé baza bibaka baka o peza propreté bibaka baka bande ko bibaka baka oyo yango mpona nga na okioloba ke to ya cancer ya utérus ce qui est commis vraiment likolo makasi c'est suite ya bande ko basi bazana biloko na ko utiliser trop ya ko baka je sais pas trop ndeko moi su na yebi ke no ba mama nanga ba yaya nanga boza awa ba abonné nanga boza peut-être ba infirmière boza peut-être ba corps médical boko makomata na ba commentaire to ba pe ko sa nini ko sunga awa e pa BBC mpo ibande ko to kozala wana ka te ke no e matake kitaki non to sunga na pe na ba makamususu botala ngane na ebsibino vu que non na ye ko mona maman moko a 70 ans maman na vanda na ye déjà cancer e banda ko lia ye ya yebite d'un coup a commis pe ko mona règle a commis ko saigner ya tali walbi non à mon âge je peux pas na aucun mona ba biloko te. Et lorsqu'il y a un hôpital, il y a un cancer, c'est lié, c'est lié, déjà, comme il y a level, déjà, il y a l'icolo. Kotuna. Alors, comme il y a débit, à mon avis, il y a signe, non. Cancer, médecin, on a le que non, cancer, moutonio sabota makanango. Sikoyo, ezalaka sikonde, et salaka nini, et kolaka. Ce qui est bandi ko kola, batretaka. Nde explication o nga nazwa. Alors lorsque na eko mona film oyo ya belle vie ya nani indécrottable oyo a pesi
Et l'autre, on a koloba que non, maman et toi, la zaki na cancer, il y a utérus bandeko. Et révolta qui sous esprit, n'a pas dit non. Ngai na sa kabe émission, pourquoi pas pena partager. Yango na bana koloba kaka bandeko na koya kolobe loko moko boye tikenga makasi na film oyo. Peut-être bango ba sali yango. Nzambe abikisi, oui, nzambe abikisaka. Mais tous à la canne loko wana chaque année bandeko to kena ko sala examen wana ya cancer à utérus nous les femmes. Et c'est loko moko ya bien. Quand ndenge ba expliquer ki balobi que non yango ekolaka tous à la kanango déjà na kati ya nzoto. Siko ndenge tous à la kanango na kati ya nzoto ekolaka siko ebota makaso ebota kaso ke ekolaka so elo mo abongo ndi ba ndeko ko expliquer. Alors, ceux qui ont ça régulièrement, examen, régulièrement examen, tu verras que nous, ceux qui bandi ko bota, bandi ko kola na kati na yo, ba komo nango avant et par là, ba ko traiter yango bien pe okoyoka bien. J'espère que nous bandi ko tozo yokana. Ngana lobi très bien que non, je suis pas médecin ou encore dans un corps médical té. Film oh ya indécrottable kaka ndenge mama étoile bande ko bela maladie wana bande ko baki na otika ba abonné na nga D3 T peut-être bokotala nga peut-être 1000 personnes bakotala ngai peut-être na émission oyo eko sungata 3-4 personnes eko révolter ba esprit na bango ko ba tika na kende ko sala. Chaque année nous les femmes nous sommes obligés à ko sala examen wana. Alors yango na lorsque je vis na film wana na bi belle vie. Belle vie, donc on a comprendre que nos belle vie a ça la recherche, a ça la recherche quelque part. N'est na moni la belle vie. Biso to komona ngo kaka bongo eloko moko ya muke bandeko. Eza na message moko ba pesi na biso basi. Eza message moko belle vie a pesi na biso basi. Koti kanzambe na yote pona libala. Ozaki ozo luka libala, ozui libala okei, obosa ninzela lo sambo. Maman étoile azol bana bosa na ba jour ya ba prière. Nelokola notre Dieu c'est un Dieu miséricordieux. Azanzambo alimbi sakala la colère riche en bonté. A visiter les sous-nani étoile na maladie wana nzamba saki dini abiki saki étoile. Bref, bandeko, analyse dans les juste, je voulais juste éveiller ou encore ko la musabiso basi to la mukaya koloba keno to zala na iloko wana ya koloba to zana kati ya obligation ya ko sala ka examen wana ya cancer à utérus chaque année. Chaque année. Ceux qui ba médecin bazawa, ceux qui ba infirmière bazawa, ceux qui ba yebi pe mingi sur maladie yango ya cancer à utérus. Boko manabino awa na ba commentaire boko sunga. Boko sunga na sens que ngana yoka balobi ke noto bota makana ngo toza déjà na maladie toza déjà na cancer na kati ya nzoto mais ebota makana ekola kande parce que le moment ko kola wana ole ekola yo yebite ke no ekoli déjà na kati na yo nde mabe yango wana il faut ka toujours ko kena ko sala ka examen chaque année pona ko sala nini pona ko landela kango soki ekoli ba traiter yo. Wana eza oyo ngali nzoki explication dernièrement na conférence mo boto saki ya babama et tout ba partager ki baloba ki bongo naza corps médical te wana eza kaka explication ngape na zona tchana mutu nanga alors ba o ba yebi pe plus boko na biso na ba commentaire to sunga na biso basi bandeko pe balinga ko baka wana bandeko eza pe kaka maladie bozo kende ko luka o Boke deko luka na bibaka baka to luka to zala naturel. Voilà, c'est au moins ça. Vraiment bravo à Belleville. Bravo à Belleville. Na baki na oleki saboité parce que c'est toucha kinga. Vous voyez biso ke loko moko et kotio penza na muteme lobi non oh na ovana nango te il faut na partager nango. Je sais que notre oza 1000 bakota la awa, ata 600 personnes, ata 500 personnes au baolandanga. Naebi que nous ebele bakoye ba déjà likambo na lobby. Mususu pe 3-4 baoye bate mais à partir kaka analyse na biso boye akofungwama. Ah bon, c'est vrai? Oui, il faut que ça là. Oui, il faut que bana rolandela chaque année toza obligé. Neti en Afrique du Sud. Na hôpital il y a l'état, eza nango faux free, eza ya ofele. Ce qu'on le bio que na privé, tu vas payer une affaire année, tu as $20, $25 et le mois bongo. Tu vois? Yeah. Alors ça coûte rien.
ça coûte rien pour te prévenir ba maladie mususu, c'est mieux yako salaka. Pardon, examen pour toyeba façon yako se protéger. Voilà. Merci na bande konyoso oyo bakolanda BBC Mpoyi TV bande ko bobo sanate na lobaki yango ba o balingaka mama BBC ba o basepelaka na analyse à mama BBC. Toza na mois ya juillet lelo toza le 4 juillet donc dans 16 jours ou 2 semaines na un jour BBC azobota ma bandeko. Ata message na yo kaka ya ko ba focus mama BBC et puis BD et ça nga bien. Ba souhait na bino et ça nga bien. Alors, on est déjà une famille, je vous aime bien, bandeko, merci, na ba soutien na bino, merci, na ba toujours que nous, moi, on a travaillé sur les réseaux sociaux, ceux qui m'attirent, nous soyez, on a travaillé sur ça. Alors, bote na kabiso rigerte, parce qu'on travaille sur les réseaux sociaux, et c'est au moins ça, mais kakako ça, la moussala na biso akoloba ke noto za na comportement na yakoya ko finga batute. Voilà, c'est au moins ça, là, c'est BBC Mpoyi. De azalaka bongo na yaka mingi côté de ba antivaleur na loba toujours numéro na biso ezawana ba o baza besoin ko benga BBC benga ce que za besoin ko pesa BBC matière au PCP ezana ngona problème té biso to finga té. Voilà, Mandoi, merci na mona ki message na yo appel na yo nazaki na prière mercredi za journée na nga ya prière vraiment. Enfin au lookinga yo komelinga vraiment nzambe nanga apambola yo nzambe nanga mona yo bisous bandeko. Bisous penza BBC nangaye bisous et si que zo ameli bino partout. Voilà bandeko lelo déjà je crois batokota la film tokota déjà bato o bako se retrouver na film na biso ya armée de guerre hein? Armée de guerre ou armée de nini pays armée de nini nzambe nangaye. Voilà armée de guerre. Alors lobby déjà to serré ba ceinture na biso parce que ah ekoza makambo. Je vous aime bien bandeko bo aimé bo partager banalise na biso ceux qui na betisi ndeko moko mibale mabaku bolimbisa kaka monoko koloba mingi eza toujours ba problème. Je vous aime bien bandeko boyebi bandeko toza na bo moko po to soutenir Belleville osa musala moko kitoko makasi. Voilà, je vous aime bien tokutani. Bisous. Ciao ciao. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoyi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoyi TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais. Tous à la fière, Yakoza la Africain. Tous à la na bomoko, poto tonga mboka, pona biso, na bana na biso.